Mani, emana yibite ke tata diaka, mama diaka, tata miraka. Siko mama nazan mayani kuna. Na bingi ye akanja pare. Fanya soka nganga pare. Fanya manya kuuza mtima bibui. Wobuti mwana baruki dio. Emana tanka asi na mbongo nanga. Mwana nazosa na otrako. Tata mabasani nanjite mani. Bien mama mabasani. Kasi wani banyata ngambonga na bonga bandiku nayo bia na bonga tata nayo mani mama na sema kaite kena na kana bapala kwani kuna mtima bibu wobuti mwana barukiyo papa na ebike emanya za mwana mape na za mwana lokwa emanya ne na oto lobike mama zobi soki emanya ele na koyebisa ako isina mama zobi na wanda mpona zama na pesa na mokena kuna kumeso wanda mbeza nango o pesa po akena na soin imanya kama tambonga pesa tana yo sai tata na yo pesa ye hii mama na yo pesa ye ai manya ndiambe wembo mazo sala po asunga kaka yo Papa,
Papa. Papa. Maman, on peut le louer, hein. Nous devons dire, tout solo, et c'est la dame. Anix. Tout ça, la réunion a été. On a un sabotage? Sabotage à James. Tu es biso to solo la pona ndako yo so bima. Lo baka yo mema. James. Mama, ya mama mukolo te. Eza mama peto solo la mama ndako. Ya nga bima, ya nga la saso ke mta bima. Alors bien qu'il aille batité. Aye ba tende. Yusko ngamu. James, oh solo bana moi si ne besoin maman wa Mama limbisa. Mama limbisa. Yeah, s'il vous plaît, le bélan a son premier message. Le bélan pour un bima. Non, un rendez-vous, s'il vous plaît. Maman, ozomona yo mo. So nga na lobby après o loba kenga na mabe. O lobby ke to vanda, mais azo insisté to loba mbaku po ya zo bima. Donc il faut lobby sanga ma loba mbaku. Yo James, o juste na salioni, na salioni, na sala openino, ne ba tinga na sala na leki na yo. Maman ya bota yo ne pas botinga, na za leki na yo. Na za yano molinga ngate. Ah! Bodo solo beto do sa réunion. Mama loba ye wana. Maman, ngai kasina ka fo. Maman. Yaya na yo akiko kocha mikanda po azwa musala. Yo ke kota diablo kuna bazwa ete. Pona nini pe ebandi wapi mama bebo. Ngai mama. Comment nani? Ya James, à cause de demande d'emploi, ngai Manix na kelo bakena bazwa ete. Pour quel intérêt? Neba ka ruwangana. Neba ka ruwangana. Na yeba kiango. Maman, o même mutu abomaka mutu. Tango ebimaka. Awangana ke mtalie mutu. Mwana yo te wana. Siko ngai na fandi yo telemi. Ndima, ndima. Ya James, makamoto ni bisanga na yebi yango te. Ndenge na zokena bansela na ngai. Makamoto ni. Elo ne olikete. No likete. Mama obima na to so mama porta. O mama obima. Maman. Le même hier James azol banga ki ngana bekisa comme ça na ye. Akena pa oli shimbala, aloba n'importe quoi pour nga ke bilamba yo ngai na pe ya to ka yanga na taka. Alobi ke yina sombela ngai. Et puis a réquisisanga partout. Que non ngai na zaka rien na za leki na za le côté, yenda sikipanda. Keno ya kenina. Azoluka reso. Yoka mama. Kenina ya kende. Kole la te kende. Zama pambula. Soki yo bimetere nga na yano, eloko mabe esamelo na nzela. Zonga na maleme. Zonga. Yom to bote ngam na bote 9 mois yote. Kende. Merci maman. Omende ya kei. Ne ya kei. Ngape na okei. Babi mto abeta mloko bebe soki ya kei. Ngape kaka lelo na okei. Na ndako na olonga ndako. Comment vous pouvez organiser un ndako na lokwa momuke papa? Je ne vais pas admettre ça. Non. Est-ce que c'est la première fois que nous promettons on peut sur le on a pas cité? Hein? C'est quoi ce que ça qui bandi ya moi sinayo. Bien ça qui tata moi sinayo ayi. Odi musala o salwana. Hein? Odi ba ngikoni no yo tingambong. O yite kubinga probingite. C'est quoi le odi mulasani? Papa. Moi je ne vais pas zo ngangino. Papa et l'eau. Mais c'est toi là non. Arrête, s'il te plaît papa, mais pourquoi tu cries? Je suis pas un enfant papa. Je suis pas un enfant. Moi c'est pas nous sommes pas bon nanga. Nanga tant so kazi. Et après, ils ont droit à la montagne, ça va? C'est ton devoir. Et c'est quoi pas yo pani? Toi na ngozo ndingo ko ça. Papa, pour une fois, non, créons un problème, boy. Pour une fois. Est-ce que c'est la sens marambo ça? Et ça dit chance hein? Oh. Eh odi fo. Ozo tawana kama ça dino. S'il te plaît, ok, c'est bon, je vais régler. Ok, gars, pour là-haut, à part ça, il n'y a pas autre chose à dire. Mais n'a pas eu de odi na sani. Na sani ka tena ngozo luba. Mais il a posé une question sur qui il va. O tu ni odi ni. Odi ni. Papa, il faut ça la compréhension. La compréhension. Olia. Tu vas na jawa, ba wa na tiki. Mais la compétition, il oppose au monde makambo on na toso canadien. On a bien les autres pays ça. Ah, toujours you kana te. Toujours kana pwani. Kwa na buti na tangisho kalasi. Kwa sala o zali lelo. Siko na jobi mashuba pwani. Na sali zengi. La pesa ngo ngake. Pesa ngo ngake. Na yo fanda na nda ngote. Na yike na tala ke yondo sumba bakita kwiti. Kana jo fanda na ibunga. Tukukani. Kanga na sali mbona o tako. Asante Mungu. Asante Mungu wapi na yako nikaza wapi? Nani sia? Sia. Bali msikiliza mbele ngani. Juste Juste papa tina oleka okutunta sonol kana. Yo, calme.
nakanga mpo wani wewe uzali ni mpoli uzali zuba ya mwana lupango izali yanga pale lutende kuna uyibi abana yebi yango bisina na uli mwana ya muyibi mwana nga wali uyibi juste asa penya sukte wana jiska azala uyibi te asa muyibi ayibi ayina telefone jiska oui ayibi telefone baba mwana muyibi bisina ngaye bako samsanga te na petelo ko samsanga te yo upendele ngai impoli papa tena usala wa bana ko upendele gadele yo epana ngai te na bino ko péter na ko péter ko confondre ma parole te papa bimisa ye ndalubi ça on a continué na opanja upendele ngai siko ina yuka ndalubi asalite na bino ko péter ay upendele comme ça film ya azanga sensité na bino ko péter ino mana isasa pa ni usala respecte uye ukoti uduru papa tadi kambileke ngambu yo bandi kulubi na ngaba papa nana taba explication ba bele tem téléphone nga za ba donner beleza ba kuna bele na kati na sa téléphone ngo papa uzali na obomba ye nazutu ne yo uzali nani pana na mutu yeba inaye yaza muyibi abuyiba ni kaka toyeba ni kaka so buyiba ni yebi azali pete azali mwana ngate okanga papa okanga yo obomba ka mibi nda kuna okanga yo okanga papa na ebisi yo nena okanga bato na mbugo ne okanga to na mbugo na zeli ndokanga abosana kumanda na imela tine nimero zeo papa c'est le côté nazali lo de papa ne kande ngoza elekisi ko c'est le côté papa muyibi oui finga ni bisote ozana mutu tuzo okwe bisaote na vandi na bana bila beto kara ezaka kwa ngamo na zo liboma po za mwana nga liboso na ata na bleu blanc OK classe na bana âge à 16 ans mama on rappelle ngo trop na yebi que botanga na âge à 16 ans siko yebi te pour moi na âge na on a combien déjà que ndela lomé nazo tangisa ba noko na yo pour maman ko fatika nga mwana muke yango pousse nga na bala yo faut raisonner l'autre côté nzamba malamu azu génie ma PC libala ozaka diplôme pamba kende université olingi te yo vino encore la muki na tongo o paroli poudre au fibi mbeba au lieu fufu elala na pourquoi au côté bana point si vous raisonnez et l'autre côté à part quand vous nous le mot raisonnable baninga bazala tabo deki na ngai pesa ngata mbona ke utumbata makala so moni utumbata makala te côté ngata ba non so moni ba les ater ezo simbate chiku ngana oloba yo fiotola ngai omoni nga zoba nde na vandi boye ozwi ketch no na valeur na siko zoba na okizengi na oli na babysitter na ngana peso conseil ozwi ketch opesa ngo valeur osaka na ngai chiku kimula yo to kiloko tshana mutu na o eza mbala suka sema na olo boloba oki nazo peso no conseil non ya bien na beti okara mais simbi tete moza mwana nga na boma libumu 9 mois na ngina la kiso de vie zala ka po liwe zala apongi yozwi kecho pesi na valeur eza mbala pour ane zoba na ona ke la ko lukelo mbongo ka ko lia zoba mobali ndika mwana nzela ke tango bana na ti panto na kiet nazo benga na je mamba pesa ko mutumba kasi atina ko mbongo somba la kiet. Mbongo odi pona chete na lobani papa yo ye na mbongo na ndako nga mwati no na yebi te siko so ba puku ba memi yo mbongo yo luke pa na nga wana pourquoi moto bona lobani papa na nga oui ba pourquoi ba memi pourquoi moto okompe ma be yo za mbongo na ndako mwati yo bala yebi to balembe pa je presse au sana nga nakala maladi no obandi uyiba nga mbongo okoka muyibi papa ya siwona kama nyaka timbo bon bipe sa respect bana bakoli bimsambo Nasi mbongo te wadi na simona chito na simona nzoto ni yibi nga muyibi oza muyibi nga muyibi siwona kama malembe wadi na san malembe mone kani satenga no bango pala simona nzoto mone yo koto chemba unonga na salade kone ngwa pota ngabuzo baboye mama yi bimsambo muyibi bimsambo wembo kama wembo kama mbali na yo ndebo wembo
mobali na nga te mwana minito na kati ya ndako toza nga na yo na tata na bino soki biki osimbi mbongo na ye zongisa nakatuna yo malembe tosolenga za mwana te na makasi boye papa bon d'accord mbo obinga eloko mabe nasala mpo nakanga libuma mama fana natika bala napeleka mama pasi yesu na nsima mbagu wembongu olingina simona ntitu nabeba nkambo olingina boye peta za mwana akobimisa mela boye te nini semba mwana monani te nayibi nanosa nga mama na oti kosimba nga na nzoto ava yobi ma place ozalaki pesa ngai mbongo na pasi ya bilambane utusani myibi kokisanga soni boye ko mwana nga mobali ekosimba nga na nzoto ozwi eza papa na yo po esika papa nazwaki eloko mabe nasali mpo nayibi oluka kofingisa ebonso asu ya yo ta ozwa ya nani yo toboti ye na 2500 yango obeyanga moyibi me yoka pe soni yoka soni obima na mbongo to opesa nga oke nango te oke so batumba nzambe nanga nazoyeba te nasala nini okasi okimikisa na mona o te ondimaka na yo kutana no awa nayeba tio na yo nyonso ondimaka na yo kangwa ebemba valeur moni tio mpenza koluka valeur teko moyibi lokola ozoluka valeur moyibi ozoluka valeur moyibi ozoluka valeur telefone nanga telefone nanga Patrick Manon atindela yenga pacha France papa okata soni te nazangi telefone mikolo ebele Patrick Manon akanisi kotindela nga telefone oyo ozongo yibi yango obaka malembe tufe malembe tala nalingi bavantique to nalingi bajete nalingi bajete mama moninga nonga pela moninga mba atindela telefone Patrick Manon akanisi nga yepe amie kuna na France atindela yenga chombo Patrick Manon wana relation na nga pesa yo ye siko atindi telefone yo tanga makelele oh mais pesa ya telefone amoni yo moninga no souffrir oko so na moshi no telefone te amoni ka sungi yo so ka atinda telefone mais yo so telefone o yibi yango susu mais so yo kiango so yo ko yibi telefone o yatindela kingai wamba soni wamba soni wamba so me poni mama na nzambe na ngai o baka soni poni o baka soni pona nini makolo ngulu ipi nanzila kota ba famille koreyo na ibilamba yo mbari yo mwasatu koreyo utiki ba koreyo ba sala yo nanzila bu non ya mama polete papa izaki omoni sala yana no mwasio nakani wapi yo oy mwana ya finga ngai yeyo papa na finga kyote mwana ya yipse ke mwako ya mwasa ya wa finga ngai afinga ndenge ba butangai azuru ba kupendelenga azuru makambo ya petit mwana na kupetela tu le fais papa betaye yo betaye betaye na lubi betaye yo papa ya ngala finga da tu yo o finga ngai na foka biko papa kwa bimisa na jista apesa to papa ndiko finga ngai empoli balo kote papa to na bala na lela yo ngala yibi papa na yibi tata yo beta mbata papa ko sa beta mbata alu biso ko sa na papa na kupendele yo alu ba kupendele ngai ngai na kupamba yo no uzulu ngai papa ngana na beta papa papa Nabilo moi. Betaye. Lukula. Nabilo moi. Betaye. Yo. Majoli, depuis quand? Wana zola sanga nini? Yante yo. Babinga ibanga. Obetinga bata. Tonton la mort ba makambo yo. Tonton la mort ba makambo. Asite na kaoti. Asite na kaoti. Na obebi sela. Na obebi sela. Na obebi sela yonga. Na obebi sela moyi. Moyi. Papa la mwana miyimbi. Il faut betaye. Kabisa asiko. Kasi baba yo batu ya bui ndio tukenda ufanye tonto la mazara kiawa yo kukukan bande kufanya na tonto ukima ya pale ni afa ya ufata zuba ya mwana ipori yo tiu nenda unangai na
Maman! Maman! Aux habitants! Maman! Oui! Maman, c'est qui va pleurer? Maman, c'est qui va pleurer? Maman. Yo mama mweso le kananda kwa somo na lote. James, pour nous peut ça ngaka passe moi. Na opeso pasa ndele. Muto opeso pasa soso banga na opeso pasa. Le benezo ta kiti. Te na mamba ozo kiti te. Maman, yo za mama na yo mutu fo mona makambo eso le kananda me ngana ko mona. Manix ta lobela ko nini penza. Azali kina una mona nini? Oni mebeza nini loba losko eza nini? Oji seza nini bisanga. Manix wana. Manix wana te Manix. Azala leki na ngate mona na. Mona na azala misala mabe mona na. Mona na za ndoki yo mona ngozi. Yo komine. Pasteur munge wa ngona ka bandoki pe ko mona ndako. Naza mona liboso. Mwana ezanga. Na mona makambo te. Nzambe na nga sela nga. Nde na omona ke makambo na biso za bloquer pour na mona na Manix. Na ndenge nga no tozala mamo kilanga. Manix za suna ndako te. James, na kute bino ka ni bali na Manix. Na benga na Manix akoma fazer. Po siko fame papa na bino ebisa ngai nini? Ko esala nga nini? Fame papa ngo esala biso ni. Et ça que le côté est pas boza bien mais quoi li kambu nde bo mona ba ya. Soli ba ya seke ba bali makambo na Manix. Manix a mto misala mabe. Yena ndako sute. Ile kamni ona leki na yo boza wala nini? Aleki na ngate azandoki. Mto misala mabe ko zaleki na nga. Folo ngo ndako. Sikuna libana kuna makamni yo moni asali. Mama. Ubi ngamna tika ndako yi otika na Manix. Ayebisa ngasali nini? Na ebelo ka seti ka mama Manix bima kende. Aza blocage na biso ya famille ondoki numéro 1 za Manix. Ce ka ya longo makamna so nyoso ko fungwama. Fwa kende. Na mikata ona sala nini na yangambu na yo be ngambu na ye. Bino ntubuza wa yanga na zali dobona olobate. Oloba mwana za nani? Bino nyoso. Oh yo linga makatso so bosa. Bino nyoso. Ah, lelo bibiso nyoso. C'est bon, merci maman. Pour ça biso nyoso. Tikala na Manix nga na kei. Ni, bongo bangani. Omani. James. Tikala na Manix o mona nga suite. James. James. Ça comme moi c'est vraiment très riche. Devant la route sur la kataka. Là je insister. Nazana pour ça il y a 7 mitou ya bana majou. Où est ça symbolique pour les 7 jours ya semaine. Donc chaque mois na yali chombe azana jour na ye pe azana musala na yiko comme ça. La ligne est à la discrétion totale. Vous êtes déjà professionnel dans ma campagne. On doit garder le stock. Vous comprenez? La ligne est ratée na eloko. Ndenge otikala ko décevoir ngate na kopo ko décevoir ngate. À chaque minute on a 10%. Maître, moni ba makambo eza te mera mingi secret normalement te bato bayoka biso maître kosala biloko wana ezosenga faut avoir relation na bato basalaka kuna na bakata bahôpitaux sikoyo du moins biso boye maître nga boye okenga moko na oluka 7 tête ya bana oyo baba baza prématuré ya koya na bango ntina na certes kuna omo teke créer biso baproblème maître eza te olie ya bana tocréer ata bangombe oke bantaba puisque tokati bamito tosali bacérémonie il n'y a pas de bénéfice sans sacrifice. Là je connais. Tant que vous avez posé à vous c'est qu'il faut sacrifier le loco et le loco et sacrifice. Vous attendez le temps. Oui. Tant que vous avez un moto moko boypoise le loco yé a foutu droit à ma cour. Il faut accomplir le devoir. Vous comprenez?
pas de bénéfice sans sacrifice. C'est pas un grand problème. Tout le journal est là, lobby matin, et clinique moi quelque part, on a négocié. Mais il faut que c'est la conscience fait dans ma boîte. Dans mon et par après, on a négocié tout ça, et toujours ici, puis de baba. Motivation, c'est un problème. Merci. C'est très bien. De quoi je suis capable. Merci. Aussi longtemps, yo au balo, mais ma va marcher bien à Katia. Yo paye. Motivation, on est au balo, ça la gagne. Maintenant, ce qu'on a dit, c'est que ça la tout ça la promotion, il y a une maison. Si papa la batté, nous malchancé. Au fond, on va pour l'homme, ils ont réuni l'air. Cette société secrète. Bah, oh, bah, ça la propagande, ça la bah, oh, bah, il y a ton envie de nous avoir la oui. Mais oh, ça la connaissance, ça la yo qui n'a pas péché, bah, yo qui n'a pas péché. Bah, on me connaît pas. Après, il y a des témoignages là, bah, on est au salle de la marché. Lungakala. Moi, je suis là. Je changer la maman. Pour maman Emendung évangéliste, il me rend ça trop. Mais non, on a pas vu autour de parking. Il n'y a pas de servitude sans contre facteur de pénal sans inconstitutionnel. Hein? Oh. Lungakala. Il y a un bombé qui a tourné. Donc, tu m'as expliqué yo kamate. Oh, et là, il y a Kala. Non, tu m'as expliqué ça, il y a son nom, ça y est, ça n'a pas distrait, on le canon. Bon de deux, pardon. Longakala. Ah. Entendez nous la baba boy pena. Ah ma bé. E molo wangando. E molo walikelele. E molo wasonini. Papa, olika komonela nga po balanga jeune to oyaki na vie na nga po silisa nga mayele to liyandi yo vomolinga kosakana nga nini onga nasala te na ndako po na yo olinga kafe na tongo eza na ndako sikre no eza mapa baokezwa na carte ya commande olingi ka kofingisa nga osambusa nga epa emani na niveau pe te mobali nango komolekisa okomi kolekisa yo basi bata 100 francs na yo 1000 francs na yo 2000 na yo yo za champe okanga ba miyibi na ndako pe okepa mwana ozange loko akoloba liya ndoke kosi ama kam na beli oza ne tension nini yebisanga nano olukaka koboma ngai pozwa mbongo ya contribution belé pe manyo luka moya kokundanga ou bien nini mobala ndenge nini ongana za na ye yo kumisaka nzambe totala nde bana bakolo yebinga pe beto nazala bo jeunesse babiloko yo salisa ngo kokoka te omela bapema kombe na quartier ko fina miss dans le coin mbo ale pilpite na posa mbongo yo ninga na kufa mbongo nini yo c'est pas manite pole va que pas mani ndi akoyo akoshi ngena je pe mani wando kite pe mani ngake no luka ni yesu ngake ngake pe mani yo uti na ndako emanite ngape po nne na zabo na belite yebisanga ye ngani magati
yebisaka so emani akosinga na telefone obenge mani pesa na sisi na sonne mani abika yo zwa kimbongo mata onkanga muyibi eloko bosa na kotia nga misapine lombo beta nga tesko ya ngana yo ba voisin ba kota ta bana li passer ba moko ba ya oyo sasa ne mbadi na yo kasi mobali nango alinga na kufa zana benge mani osakana nga te to bosa biso mibale na benge mani we mbongo mani oyipseni no yebse loko yo komosa wana sani to binga binga pamba teleka sana toyokana te papa tozoyoka te biso mbali na yo tozoyokana te ngana mwasi no yo komo trishenga yebisanga komo trishenga osetomboka mpona nini mbongo mbongo ezali eza 5000 francs 5000 francs 5000 francs eza toujours sola nadi yango te eza na ndako nayibaki na olaction nakenaki epe mani apesinga 5000 francs na niveau emani ya mwana na nga akopesa 5000 ezalaki combien cash emani akopesa 5000 te soki kutu $20 apamba pesa yo te bongo 5000 papa pardon pesanga mbongo ezalaki 7000 cash to mosusu opesanga no tosala bablake tosala baje yebisanga tosala no baje mbongo ezali elongi akala oh bapombe yango eza baconséquence ne boye yo nga natiki yo na explike yo makambo nde tofande naki nakosi malewa na yo ozongo nakuti kaka yo ozawa seleki miki mikolo na oko zobengena mama lisazanga mama nini akelwa bengena telefone bengena telefone babenge po akelwa bango taka bisimba ba jana fo sala on tata bino sala mama ngate osani ba jana sala on ngate sala telefone ben mama telefone auto sala ngonga na yo bango ba jeni na ngoni bosala pes yem to mo sa jeo elonga kala pesa porte-monnaie nanga nyoso eza na poche telefone awa porte-monnaie est-ce que so simbi taka bisimi bale moti na kanga te moti na kanga te pesa bilo nanga simbi senga tika muzo bako c'est quoi ça bangoli meko nini yango ça va chez yango la tout le monde ça va chez ba jeni na bosala ka mikolo bino mibale bosala mikolo bobota bozala bana bokoza pe bakoko boni boye boni bashekta ite soni miso batutala papa pesa na telefone na mbongo ngai simba apenga telefone non là na fandi ko pesa ko tola la te ila mnaziwa fatigue to bale na lali telefone na poche aw porte-monnaie aza nga porte-monnaie sachez yebiselema kaza porte-monnaie siko bosala ka bino mibale na nation sachez yoka ngai naza innocent na yebelo te tozalaki na ye tofanda banda na bando explike masolo nzoka ye asala oyebi kaka babombe na ye amelaka asalala ye na ye nakese refoule ata na nini na malewa na ye ozonga nazwa ye na ye okuteka ya kolala naolamusa ye azoyebisanga siko tala tingaka basosengela telefone nanga na mbongo no beto bang masa na zero côté no beto na li no sache tu vas alors on va tirer dans la police donc non dans la police on stand by vous êtes la cour d'autorité pardon de la cour d'autorité ma vie bon c'est long après ça n'est pas mon long donc à faire la téléphone on a un numéro de on a la porte par na na pese l'homme ni keba na yo bang keba ya pese l'homme masa na mera ta so akishafi ajibu alaizina baina wa baina rakabilisani atakaira jibu aizibonda wa mabonda akishafi ajibu alaizina baina wa baina rakabilisani atakaira jibu aizibonda wa mabonda ajibu aizibonda
jamais kokosa ngai. Merci. Maître, des fois, tu as la cérémonie, sur la CC, tu peux faire un contenu dans la carte. Mais ce qu'on a eu, tu as salima, tu as comment les bandes, tu as évité ton tennis, tu as ça, tu as ça, tu as évité. Et ça m'a bêté. Mwana oya tunaka aliaka nyama ekila te. Merci maître. Bwaka na koexpliquer yo. Maï est un élément neutre parmi les 4 éléments de son. Maï, moto, bébé, na mabele. Nakati ya maï, mabele ezali. Nakati ya moto, maï ezali. Nakati ya bébé, maï ezali. Pe nakati ya maï, maï ezali. Effectivement. Maï oyo, c'est un élément principal. Grâce à maï oyo, donc traitaka bato ya mbasu. Soki okwaki yango ekolingo baleki espèce à faible soki abetia maso kolata ye moto oyo soki okutaki amona soki biso grâce ya mai oyo mwasi oyo azwaka mabota te soki abeti yango abonanakaka misusu 2 fois plus omoni moto wana azogamba à chaque fois ngai nakobanda kotravaille po elakisaki mosala na ngai esimbi ye akobanda okanga bongo on est un résultat au salon. On a une sacrifice. Excusez. C'est-à-dire, toi, nous, à déranger tant que ça, c'est le travail esprit lié. Fait que quand on s'en va camouiller, face à la carte, moi, non, je dois pas moral. Il y a ça une sonnerie dans l'arme. Ce qui nous salait ici, il faut gamba. Oui, là, c'est grand maître nous salait ici. Maman, oh lolo. So bimakani na porte. Olobi? Nalebi soko dingo bimakani na porte. Oh mais ça te kota na bendelo wa papa. Na bendelo porte po. Ah na tika ta mon ke pour bébé koto ah. Eh papa, mon bébé koto. Allez. Yo, nani bagini dikapuyo. Na yisoni. Na sungio. Wasoni nani? No, respiration ya bupe kapo. Na yiso respiration. Na libi soko obimyo sala nini? Na libi bendo to kanga po. Papa, mais ubi na bendelo yo porte. Siko ligamni nango. Na libi ukanga be bendo. Na libi benda. Kanga na fungulu. Na ponte. Kama nani? Kanga na fungulu. Oh, so nakanga fungula yo mtu nagacha. Ai kana zo fanga. Ungo papa. Mama. Yesu mama. Asani. Au kota nini kazi wa pekine? Au kota tendeni. Au kota tendeni. Bana mona perio hapo. Oh. Ora mona ya boma. Mimi sasa hiyo choke ne. Nikafayo. Leo yeno chama ya moto asopela bana nzoto. So na bezo kufa po. Na boy ngana kangiro porti yo kufi na pema kuna iko mangai.
ange na adoration. Le 4 êtres vivants bagumbami. Bango nyonso loyembo moko na monokwe. C'est éternel. C'est notre Dieu. Na yango tina nini na luka yete. Tina nini na tombola yete oh. Tina nini na adorete. Tina nini na ngumba mateo. Na bonzambe na kolu nanga. Na bonzambe na elonga nanga oh yes. Ba ange na loyem, ba ange na adoration. Le 4 êtres vivants bagumbami. Bango nyonso na hymne céleste. C'est éternel. C'est notre Dieu. Na yango tina nini ngana gumba mateo. Tina nini na adorete. Yango tina nini na yembela yete. Atina nini na sanzola yete. Dans ta présence Isikana sopaka